Bonjour mes très chers internautes, c'est un plaisir pour moi de vous retrouver encore aujourd'hui. Vous êtes très nombreux de suivre cette belle émission présentée par votre humble journaliste Rézi Makengo. Chers internautes, je reste pour vous le pasteur John. Avec lui, on va devoir parler au Kabouébiouan, donc rien à dire. Mes remerciements à Mireille Divanga. Maman m'a passé passeport rouge, je confirme. Un vrai chéri de tous les temps. Moutoua qui n'est pas toi zong à retour. Des bonnes choses à toi ma soeur. Sans oublier Juliana Nzumba, contrôle diamant vers la beauté au superlatif. Ça on m'a mingi. Donc on est là, on travaille. Alors pasteur John, bonjour. Oui, bonjour mon frère, Kitoko Makasi. Oui, bien. Kitoko Akoleka, vraiment Kitoko Makasi, vraiment Makasi. Merci à Boss Alino Mutumbe, un homme d'affaires très puissant. Chris Fort et Rete Bonheur, mon ami de tous les temps. On est ensemble. Alors pasteur John, attirez au micro, mais quand un peu mon conseil, avant de côté à une longue émission, voilà. Bon, moni, la possibilité de se camboter, c'est pour un abino pen, un abino mingi. Si nous avons besoin de déranger, nous avons thème belé, au pasta, ndengeni na moni, kingandi, ce qui a coufeli, non, mon frère. Boye barako tambola na komba baninga tena ba problème comme si bino boko na ba problème ti. Vous comprenez nga mon frère. Botika ke loko wana ba te bele ba so comprendre tala. Si j'ai ali kambwa muninga ezala ka lokola kitunga ya mapa ya kobelela ka te quartier bimba ba ko somba comme si ndosane loko kitoko. Mututu ayena mukili mututu nano akoksi ba droit o nzamba senga kate. Okoza en église osaka prière minene. On peut savoir double respect au kanga va faire ça Bible banderti souk. Donc il y a une Bible écoute double la Bible. Dans ça c'est magamba mike. Mais na lola na no quantité. Bon keba na système ko tshaka baninga ngambo na makambo bo pas se utate. Uninga zana problème. Orebo bobondisa eboloba ningi komele boy. Pour que le ko se répéter bino bo commission ko la fête comme si bien côté na match bino bozo CP là. Tala. Et belle boza libanda masolo mukili comme si boza ba paya. Or bino tu bwana kati Angelou azakana lola matambola ka toujours na droiture. Pour ça ça l'erreur ba ko boake pa côté na kotaba Lucifer. Mutono na zakana pembe na nzambe batina ke bitinda na kolo mukili. Mais ba tera pe conduite na pour ça sakana ko kepe li felo lisusu. Bongo bino boza ko tuna kati lola te na mukili pesa ba danger ça. Na te so comprendre très bien. Yom to sana bangamba kotaka makamba batlo ko indi kuna to tala ya sukie to kotala ndeko nanga oye mukili za na retard mulongwa te sati sele tourne kokoka ko ya mukili ko beta tolo te po kotene so kende bien se ko za leste ndeko on le chaque fois kokuta na privilège ya konginda ezate ke nzambe ayebi yo to za privilège masa na ye na suka akoto na lona ndenga fraude to tambola ki mabelo ko le kabomengo akoto na chobo wana te ya mibale. Yo muto so mona sangwa muninga lokola sengo betaka tolo parto ko kende komi kana sujet moko wana e boye bité etala kuna boye e boye bité etala e boye na boye oya yo sala kana ko bata manana tumoli yango ndeko lisuma mukena munene sala ka te ba ma sumu nyose zandenge moko oyo so bimisaka muninga po publier et puis faut sala attention keba na muto azaka na nzela nzambe quelque soit erreur tika ina nzambe na yi na ba chaque fois soda samba ko le civil pas ebi loi mais il faut ça l'attention ba sambi ça rappelle soda libosa ba civilité est-ce que makam na loba wana makam na loba ndeko suka na limite ba cheliyo makambo yo mko ko salo so ko kateme ya muningo belelaka ofana na quartier so moni kune peli moto botala zui no baki nini usukele boye oya yo sala ka ko bata ma ba ebité na so bango chef na zo songela ndeko nanga ko ya mukili po nuna eza pete mais pesa me n'importe qui te mingi batambola malamu baluka makambute me basituka na ba prison yete mutasala likambo me bere kolela ipo nini songer kaka makamba bazaka champion loba engana tambola na conduite bien donc moninga yawa ngana tambola penda na vient faire mapana ngai kombele batu na prince azaki chauffeur moko kumba ne kengelo ko bana basi mais asala accident o yandi mate ba tout est na raison bandi na ye ou bien kufa to na prison ou bien comprends maintenant loba wana. Et ça, yo zotama na prince na bandi na yo. Civil a 400 mbangu ceux qui balbaka na client. Soit 4 mbangu kaka yo tout est bas kufi et comme il problème c'est le faut ça la prison. Bien go. Mais yo ça na raison. Keba na mukili.
kotiaka sanga baninga neti elekani ndelo yayo mbomba te mama frère nayoki sango makasi o ndeko akufeli basi misatu yayo nini basi na yo eza basi na ye moko yayo nini abala bango ye na nzambe na ye yo tire le soki aponi ekomi boye oki ndeko nanga nayoki sanga ngo partout ndeko nalobaka chaque fois nga namonaka na miso koloba nakanga munoko nayebi lobi te boko juge muto ntongo nde direction divine nzoka yango te mais direction divine mpe modèle wana mpe ezalaka te mais nyonso kaka boyeba nde ezokende keba na fille deuxième dossier nalobaki nini ndeko nanga mobali omoni fi toza vie eza pete konuna eza maleme zwa lundi tu dimanche 7 jours zwa 7 jours tu 1 mois 4 semaines zwa 1 mois tu tokoma 12 mois 365 sur 66 jours beta calcule le premier jour tu na 365 chaque jour ba pema raté lokwa mi-temps olo na leki mingi na kolia te na pema na lia mingi tikana kotsa ngona kesa kolia po mikono keba amoko za na jeune église senga ki mais c'est pas outil jeune obimi et ça toujours matoko le matama kokita faut se rattraper chaque jour faut liaka ko lia wana chaque jour faut lukela ngo cop il peut faire ça ne faut ça courage na ki ça pas quoi ta misale comme ya passe yo na jebi sa yo keba ki ça ça makamba ebele mama nga frère yo mwana mwasi famille to ya oyebi orobeta kopo kendo tanga to boy te ko tanga na yo ebeti poto poto tata makoki ezate teka c'est la coupe couture l'année baninga na kope bele ndeko nanga na limete na somona ba 15 mairie combien de ba fille ba kendo luka misala o ba touchera moi ya ba kabelo wana ba compagnie ba suki combien de filles ba kendo sala po ba luka mane fiske est-ce que ba fille wana nyoso ba kitoko te ba sundoli makamelo tala ba chérie pourquoi kendo tala ba chérie qui ça mutu passe au moins bimi na kwa lati chemise à filet mbati moi ni na somela sikolo wala lingite comme na kakata sundoli so moni bino bozole ka kupa bengi mana maka muke petit récupérer boro to bino bozole ka ya sakana kana sikre na 12 heures mutambo azotela bino pambwa ndobo yete ça comprendre wana pambwa ndobo yo tango kata nga garçon pene na moni tango ko choli toy $10 a minute ono ko mona ngo mama mamona mbwa lelo mabala to somana kisasa singana kingo nga mona ki fimo kabina nga papa na soko kalibalo tena ko mi jembika nga ko mi jembika nani o tenga mali bana ko tenga mama kanga mutema tango ba pesa ko na ba yayo lingaka kende loko eza pour les meilleurs pour les pires bo bandi na kota pire kanga mutema bokoleka na pire ti bokoleka na kota bien nga ko nese osana avantage kuti libala moko taba ya mangu ba ni kamera kota ba doda na ngomba tango ko za prince ko filer makasi nete ça comprendre o tenga na mali bala mo bana nganga bi mama ole kisi bokom na bana kombe o to sana bana 4 nge mama jeune fille à 24 bana 4 mobile sala kate o funga ki makolo boko na 4 comment o kasiyeti ngabi kasiye na yo kasiye mana boso tambo bota otaki chemin vite obi ke sema liboso sa accident ya mi ba le soke comme logola commune troisième fois comme volonté comment mobile sala kate comme sotina bana 4 sondima na mwana ki musota mwana bana mkongondre ba sakodo mwana na mukongo mususu koto et puis bakendo c'est la kana bisko tale rembouteillage batu batoni na okende wapi gabi tala bato maman nous appelle ce conseil mais tala yetango botaki na nuté le fundwa obengaka tantine sia faut que sieta pata na opende sia et ko longwa esiliti kuna sia lokwa sonnerie mais tant comme na jami yona mikitisi point sakana ata moni batu batondi mabele na mwana kibi okosala nini eyindi nazo ba chaque fois yo katoli bino nde ba sangisa bino mulongo ba de fabio na prière o mani groupe na bino ezana mikakata na mfutema trop mobile on nzamba te tango solinga mobile amona ki ba $10 na yo oui mona ba $10 ndazo chona ndobo mais tango otuna ki te mbala sala wapi makara ko pene mona ki te kisasa ba piakero bino to yungana tala sakana kisasa mingi ba commencer ba ki fête te quartier ba pesa bango invitation te ba kendo tonda tiba wana tala tiba veste mutu mtransacha viva naye on sait jamais mutu msuna fete songa no kite hotela ka ndenge mbimbe zokeni ba fio ba mimbe tele makalikolo wana soko ska na ke suba wana ko tiba ke balukuru ba basani ba no tika tika kuna ba ta ba kota na yo yebi wazo ko sana ke suba tour est-ce que na oseba mbwana ngao tena na ba miki watasi yango kuna
so ba hôtel mingi poli mukuwa so ba longo miso boaki na sa classe ba mbolongo ba toucher te o ba tabe ba lire na fie o ba fete ba lire na fie ala ataki bele male muke mo muke ka hein musimo mateko la saka likote ka o ko zana wana atana mbolongo mbongo muneno ba krese ka muke est-ce que c'est ozana manka rien wana kuza tena mekino ndam akwe tonde be pisi na tangawisi azo classe ka na sachi au classe wazo ko sana me ba mbwana biso movema na tonga ko lukango ba kwanga capitale bandi ache mwasika na kwa mama bambo on a ki nango 12 4 kwanga banda commerce fond de départ so ite musuka na tonga ko sa 4 jours kenda su wenzete mukema kaka ekola badi mama koko tikela ma file kolo na so bano ba schéma vie on a tout ba base qui ça pour réussir ça challenger ba tutu ba kolisi ba nesa yotin autant ba document parce que bela on ndre mikanda l'état yom tali boso bota on ngole sa batu ngambo tout mukake ya na zana mwana kate tala tant ko chaka ba sembo benga éditer so ka yini boko chaka tu aide surtout que c'est négociation nga ya na otinde bana nga wana osanga bango classe ya sana bana na ozo bakeli bana ndeko mutu linga nzambe zala courage ko sambela nzambe za to zala zoba na ko pselo komoko et bele baso kende be église azo prier très bien nzamba yebiye mais le kola nzamba la qui est que rekota lolo ko za mutu mukila te na mbaye na frère mawa na zoba mawa fumu na bango boko fande masolo tala masolo beta na biso tuto yebiango masolo église itika na mayanga ni kotambo la vérité motema koto za lukalipa na solo ba vérité oko sangana masika muke ah séminaire à GD zaki vendredi surtout séminaire ka on se cause fum ba fa na nzala me ko masolo obike na sepena séminaire otengani ngeka séminaire le kaka na janvier wana ah séminaire na penda pasteur utaka na Kenya ah patangai vraiment patangai yo patayo na piaka yo saka na via fuma likamuke oh Seigneur maman na ko mabe hein ando def sanga ma pa def sanga soutien il faut ça me foutre me côté libango ba moni o pia kero futa nyongo na matata malgré to priaka na so ba no frère bolingo kende église bolingo lukate yo moni biso ba frère to koma ba lokoso muke na ndaka ba frère so kuti fufu mona message encourage ah na beka nzama memanga ba direction divine ba direction divine fufu ndaka batu yo saka na via na zo na kama mike tala awa conseil européen yo nzamba lingi biso nyos ato priaka nzamba zana yo ko luka chelongi na moi ona zo ba vérité ki frère eza pona makamba molimo kokota lola mais ko luka ata nzamba pesa ki prophétie beaucoup tangi na angelou na zo bano par amour chelongi na moi bima beta ba cop ndeko nanga na bano frère okokuta na ba prière minene me okobakozana libabe na vie o ngana moni désert na ngele kimulai et désert kimulai te ki goigoy non ndele kimulai awa kaisala comme kila ebakia ba fuite kempa quoi atinda baluka mbongo na munoko mbisi nakosi soki azaka na maele wana te alingaka bima pe atia loboko na nzela na osanga tite na futa mpako pona biso vérité vie courage nzambe nda pambola biso nyonso mais nzambe ngaka pambola mutu faut mériter pe na courage na so bano frère nzambe ko zateke ofai na ndako ba ndeko même ba nyama baliaka ofele biloko kwela ba na madusu na bango te et puis ba nyama nyonso nde baliaka ofele nyonso batondaka na journée te ba nyama su ba bima ba ke malgré tout ba somba te mais ba songa pas tondi bien te abet pa muninga liselo côté na kende ile lo yombe ah na se retrouver te na lié na laina manka wa muninga pe à côté so zaki le zaki bien côté un peu na bilanga lo so maman na ele lo teto sasi lo so tina san ba pesa na ba rapport bo kende ki ah côté so to kende ki ndeka na ko se que tundolia côté livulu to comme na livulu boy papa na ngabi lo ko luka vie comme cher côté kuna mais balia ka ofele bandeke ba pesa na rapport to monika ba chakuba le kai mbang to ndama ba chakuba kelia ti côté selembao traja musika to boy ko kwa na mabanga poto na mapapa malongati yo ka ba rapport bandeke nazo pesa ba shima ko vivre mais yo muto ba pesa mayele na nzambe kelema mukili ofando kanyi maboko lokolo priaka mingi ozana ba angelou bandolo taki ndota professeur bi église ba betele maboko ah ndoto na eza prophétie alenga yo saka na mboko ya ndeko okokota lola moko kufa avant sans comprendre nga bien ils me vie okatala asa vient ndeke luka te hein
On a ça on y a de faux terrain. Awa fo yeba oyende biyaya. Tout na koto yaki. Rapport ba pesa yo. Awa po nuna ezaka mi soupette. Mais pas que ça challenge. Au komona mamonambwa. Yo bi combien va changer pays ko ko ofisi simba bon. Combien ndima ke no fana ba Zimbabwe. No ti ba to ba kende ba exil ba se pa fana mboka empire. Afin de lilipa te so un côté mayebo. Abonga te mafande ka coin bana ngati ka bakola. Ayana bana kisasa koja mona matama ndenge kita. Tozonga na ngola. To bonga te meso taliba na kosakana mwana cha mwana na poabwe mwana ko la buka kilo. Mwana zana mbongo te mwana zana famille batambongo te metala poa. Kita. Dudu tu vas casser. Poni ni masango ba petala na zo bisa yo. Yo mi connaissez madame so sakani ngano mboka. Na jira rapport kisasa totali mine la moni solution te photo ke mboka. O ngana koka to koka teni so zaki parino ngo sepela. To ke mboka landa ngai. Muto akameso ke bungi remorque landa ka degrada te so ma remorque si maboko kende po muto bungi nzela. O landa nga to kende. To ke mboka. To no zong sa santé na matema pona même makambezo ya mabe. Santé kisasa to landi minda to kobela. O kisasa tembea. Parce qu'on dit très bien, aux amboka moko mabe na onde. Oyebi ko to zong salate. Kisasa ba nyama balu na zo peso conseil. Nzamba lingaka biso nyonso. Na batu basambela ka te nzamba pambola bango a partir de tongo so bala muki. Tous les moutons la muki na tongo so bela te sa fort de départ. Lelo so bo mayo. Okanga maboko. To ça dans un séminaire à 4 jours au Kende. Tona mayanga ni ademu, Yo mabi yamba mama yanga ni. Passer la sasa ki jeune. Une semaine sili. Musu sa utoke pi bengi aya. Albisha ntoba na mari okoti ndeko nanga na zoba no para muru yo kanga bien. Ko sambela nzambe na bererte. Nzambe nda sala biso ayebi destiné na biso. Ko sambela nzambe za ko tosa o ya lobi. Ba jeune to sala ka wana eza selo soki programme ba chaki mais ils allaient exagérer te pose détruire nzoto na yo na zoba no vrai. OK ndeko kota na niveau ma maladie mususu oyo ko komelo ngambo ape bakelo ba o tala lisuma. Ya sambela ma tentation la ndieti une église on négliger nzoto. Lié sans nzoto, lati sans nzoto, ça la propre. Ato zo sambela yeba pe ko débrier. Er mo ko sino passer na zo ya na kena no copy. Bima kende landa baninga na ba compagnie Telema. Au moins ti ba ko benga kende na mona batulelo ba bongi na vie. Ko bongesa ko ma patron te. A gagner mesika ko lala na lipa bana na mwasi ba zu kimia. Abo ke no tambola na famille pour zuma place zo satisfaire rien na 100 francs. Elo ko zo sanga yo. Mabena yo ozo ninga nyonso kaka nzamba salela yo. Ndeko. Famille na bino ba moni ke umeli. Basangisi mbongo babaleli yo mwasi ozo zela suba chela oyo zemi. Quel bololé. Tala zoboy. Basangisi mbongo babaleli yo mwasi ba ko tikela oye. Ale ba chelo susu yezemi. Obe mwana ngondenge ni. Ndeko. Keba na vie. Papa bo tu akolisi yo. Kota suki yo komi na jaki bomoto. Yo zana taba kangyo bandi nelongi ba ke fungolo na sela to zangi tiki kubunga chebino ta. Bongo comment na vie Paul ba robeta kopo komi na 20 25 ans. Obimo ke neska baninga ba coopérer rien. Ka ko fanda ko so fufu ebeli waka ko déclarer ndio ba 100 francs fufu. Na beka tano ko sala te ba ko tika ka rotilo. Tani fa badi ba ochelanga. Saka fufu bana ba tinda kina mboke ye ba ochelanga fufu yo. Mina baza jaloux na ngana ko beto ba mbata mkomso so mankenga trop Tam ça déclarer fufu ndako. Mais t'as l'âge de 20 quelque. Na zo biso vrai. Vie faux à bagarre. Mutu ta père mbonga tout na raté. Mais yo nanga yo yebishema. Zonga jiga. Orosu gano na wana pona pso na bokotsa satana makambo ya zanga teni. Tala fufu ndako. Pole fufu ndako ba manka. Oswani saka bandeko na basilera ko kabola fufu. Po bike batela ko 0 degré. Orio saka na ba jebela tala bike fufu la ki mai na ko bakisa moi desa ba sunda folo. Atona 4000 foka. Nana rien. Mais après Rolia OK na paiement na bando tine ba mapa olia na robata mondro bungi lopangu. OK fait na kwa balabalo damo tono pangsi mbango lokwa mona kimaki école. Osonga malembe après ça kosa. O peneto ko matongo lelo. Ti apoka ba ko sala te tala muibi aventurier. Chebino mo zo kotre bango rando. Mais tango so mona boye yo wana kaka fi wana na quartier coin. Ya tonton ça on y va bien. Zoga 2000 euros pa galette. Zoba. Nous avons makamamike. Nanda ko soke ndolela minerve ba pesa za kokokate. Au travaux manuel ba pesa ke 4000.
mais kopo beta libanda soko zaki faire na robata mesala kasuto bendango okena ngona manœuvre soki oteka wapi na chombo soki nini oteka ozuma $20 na poche chebino kutu bazolo bake to na nzala mbongo kaka esa masangu to bakete de bikola fufute orobi misa mbongo pesa na ndako bakwa kelo so ina mamalo bakazana mwana muke mando pesa mbongo akolia to bakelo so ipa venir fungwama na nangote mais pona ba fia balabala coin o azole kayana nye non zote une minute te azoka 1000 fois cha crédit aventurier na so bano ba vérité bo salaka nango mutambo zo pesa mwasi 1000 fois pa batterie to boité aza mwasi tango lingo pepe ke 1000 francs tango ko tia zemi tala condition ko lia no pe ko fa na ndako ndeko nanga et le belorien olanda ko chebino tende bo saka groupe ndebo lia kana na papa bino abo maranzo po botonda na mama au moins nakateka likamba $500 so ko ina ndako ko sala titani famille sanga na po ba résoudre ngo mais zo kendo luka makambele ko kilo chamana batu zemi yo mona no sana danger ko luka nona ntongo tipo ko saka yombe po kutana tana $5 o saka yombe mozo ndo ko engagement après bako saka payer kanga biso mbako faut ko déplacer on peut voyager aventurier na so no vérité nyoso ni bako tamna mulonga prière ba délivrer bino est-ce que makamani sana satana kati yo saka na vie ba pare ba ko sibino ko mina acha ko bima luka o fana makanga maboko bozuku tu chance ba benga na bino banda ko te po boza chez bino bo kende wapi ki ça c'est ça pire génération ça dia lokola e futa pale ba takaka azala ka wana mais pona ko luka makambu yo pona ko déclarer fin ya no moka salaka tala moka saka na bana mimbale mais yo salaka rien comme na bana 4 après ça ngaba aide so ba président ya na sa faux ya na sangiringira na ebe kaka kokola na bisa zaika fondo betanga makasi na beka sana kana kino o chaka ba engagement na yo okendo ko sela ya ndebi o saka na vie so moni mtu na lipa zo ya katelo mkorolite oyo égoïste akabakate yo zo na engagement tala bino ba sama seki na vie na ba no makama mike vie ndima engagement ba charge na yo ba pero ba bota biso ba zo ki engagement malgré tout ba salaire mike ba sali tout okola tokoli ngana ko seba vantine ba ko sacerdote engagement ngana tala keba modèle zo kende so ke ba suna seba bêtise erreur ngana ko sa mundo sa spectacle te yo ti ba to ba tambla na bilamba mabe ba bi ko la tate engagement le kai kilo na se pesa bino so ba faire c'est beau comme e ko tanda ko 4 jours manka na kana tricot na ko lemba bo cholo na ndako ne bana bali ba tonda lo kumo ko sa côté ni yeba sagesse ko batema na vie ko che finalement c'est qui trop koko sera batu banuna kaka alokanga père na bisa za cho tanga ko sona bomwana chokola lokayo na kimukonda kendo lokayo o cha vina maseki bolingi fia maseki trop bolingo luka to somo nika na mbongo ko bela ko lokwa mopao banda somba bino butei mo kama sanga wale ka mopao batika yo ko nguma melele rinyos pe bomela ndamba butei 2 personnes batika prêtre ada mangokoto tala muto ndeko conseil no pesa yo to na pays moko o vivaka na maboka batlo kwa titanité mo pe ba baile yo na vie luke loko sala tout est payable musala nyoso na vie futaka mabe nondo so cha minene na orgueil vie mi kiti sala nda sans frère ko boya yote longola sonyo resi na vie conseil na pesio nzamba se pesa mutu nyos soko saka na tina tenda tikota na malade banda uza janvier ti le lobela raté mais bilela lela kota na cop makanga maboko pona ko lela mbangu pona ko provoquer makama minene yo kendo luka goy so ke yindi pays de base na yo donc tu manjas baso na poto na kisaso pays de bango kendo tana kendo samedi bako bala ba deux so ba fa quoi tiens ba zimbonga pa ko bala ba courager kendo na usende makamé so tekama kendo na malewa so minene so kende oyo banga ngombo pende ko kende 30,000 musuta zo ngaso mandi a 100,000 conseil na pesio yo le ko bomayo ukanga maboko Olingi kama minene na muno comme na courage de l'autre côté. Il n'y a pas de son métier. Ça la courage ça bi kenda. Cop nyo se futaka. Na bakani. Soko beti cop, on na posa cop. Ko tambola nzela prince ite sembule beta ki raté cop. Tambola nzela poto kuta bakame kangama zo ko benda bango. Tala cop pasi obando shida. Shida ngo wana. Mukola mbula ko tambola na sapatu te tambola na lipapa. Po olingo linga to dinda na poto tango tindika camion. Eza cop. Na papa ba fazo 5 mètres sokoli makolo. Na ko ba ko sokoli makolo ko to kendeki. Obimi prête tango fana melima bière moko molema chemin vie olima kama minana ko compara ba voiture ndiro somba ta pina velo na otamba na voiture to kuna ata chambre ya pamba ya pina velo moko so somba sakana vie
Gasi comme na 30 ans, prêtre. Même vie comme c'est ya classique. Yo moni va katangolo ka lati. Ogoye ba mamonambwa. Vous comprenez très bien. Vifo eba. On dit ba juste ba même pierre ka ba se pela nango. Vieux même ba tunangelo lingité hein. Tambla ne kengi. Zamba pambola. Merci beaucoup, vous suivez cette très belle chaîne CDF, Contrôle de ma verre. Pour comprendre, Pasteur John, avec lui, c'est toujours comme ça. Alors, Pasteur John, oui, que l'ité à Kanabimi, ok, maman, l'ité à moi, Kanabimi, je sais pas, ok, on est. Na qui para, oh, ngana zo sala, oh, ba ninga na tolo bagi, karo mutumsu na kota kati. Donc, na ebi penza, na ko yo kaye, na ndenge ya na ye, na on a landa ta prédication, mon côté, pour na sera focaliser na ngana salaka. Vraiment, na basé au yanga frère. So na komi bilanda landa. Na redevese makamunga na osala. Poto yo kena. Te kokende poto eza te keso ke poto nde ko makolo misato. Eza pete mukolo ko mapoto nde poto zongi sima po retard. Yo zaka place ezalaka. Baba kena poto na bomwana na bakena 30 tout refait ko misato te po ya retard. Ezaka moko. Donc il peut te dépasser te so nzamba lingi na kokoma. Mais na pesi moka ke so na ko ya poto ko za grâce na msu ya William Anon. Papa na 14 enfants, vraiment makoliza na nzela. Donc na ba chaque fois na ngi pito la pete et comme international. Net ndeko nanga William Anon azana mindele kuna betre bango tole pété na ndenga français mindele bango bafana babi passe ndé boy en tout cas tole pété base en tout cas kitoko makasi vraiment côté na pena zana na bani na zana balbande ni frère côté na za pena na sengo ya ko reconnaître valeur na ndenge ya baki kutu na moni ba fan club ba benga inga ba pesinga ba mbote et puis tole pété comme ya mindele ya eza ya batu mwindu te na ko pesa neti mbote na talokola ndeko nanga oyo Patrick Lavillonnière, le patron. Ok, Patrick, hein, Nabinini, Patrick Lavillonnière, le patron. Net Moutlogola, Emmanuel Harlem. Moutlogola, Émile Comon. On a Mindele, Mindele, Pene Mindele. Hein, Moutlogola, Cyril Henry. On a Batatolia Pete, il y a Mindele. On se comprend. Talogola, Jérémy Kokedei. Jérémy Kokedei. On se comprend. Moutogola, Riffin Tati de Paris. Riffin Tati de Paris. So aussi Moutogola, Alain Mabankou. Wana prof en États-Unis. Prof Alain Mabankou. Batia écoute Paris match. Dans ce nous fait donc prêtre mais pour te le péter pas participer pas ni grâce à William Anon. Ouais attendu te le péter en français do batu tout ba comme on eh ndeboy makamango ça boy. Mais ça matie moko na comprendre do comprendre famille. Moutogola Alain Mabankou, prof Alain Mabankou aux États-Unis. Je vous salue à passer à place aux gens. La personne le docteur Guy José Bokotou de Strasbourg. Hein? Docteur Guy José Bokotou de Strasbourg. Vraiment, c'est ma pambola. La personne Henri Catherine. Ernie Catherine. Ernie Catherine. On a Mindele na otanga. Tout le monde dit Mindele. On se comprend très bien. La personne Marie Brassa. On se comprend. Donc, la personne Djanaba de Montargui. Djanaba de Montargui. On appelle son bote passe ça. Elodie Chimitaire. Binognos, on appelle Binom Bote. Wana Bazaba, nos remerciements à ceux qui nous s'impliquent à nos côtés dans le cadre de Tolia Pété auprès de notre frère William Manon à Strasbourg. On appelle Binom Bote. On est un fan club qui Tolia Pété en français. William Manon a traduit en français. Vraiment, nous sommes en ceux qui ont porté la grâce à William Manon, peut-être ma collègue Nanzela. On se comprend, peut-être que nous avons facilité. Net in de William Manon, bino bata porte bo chaka on derni. Ye wana sa kuna na poto. Net numéro ya William Manon à Strasbourg déjà plus 33 777 32 81 02. Wana numéro ya William Manon à Strasbourg. Na pesi mbote pardon de konanga na Côte Gisino. Ya tempote Oumela Dada 40 Longwaka. Ye plus 44 74 24 02 54 37. On a Côte Gisino. Na pesi mbote na tantine na biso Juliana Nzumba na Suisse. Na pesi mbote Colochen vraiment. Zama Pambola de Corrézi. Vraiment na rabine tout fort les caméramans na biso pe Wilson Songa na ndo na biso sunani. Donc on a besoin de personne puissance sur tout mbote vraiment na sibino ke Nzamba Pambola na lela bino tout fort. Donc to le pété et ça na bakade de tel comme kota na français, ti okota na chinois, ti okota na kila. Donc on manaka ke tel ka to le pété même ba so ba ko landango.
namonaki soso moko azalaka mobulu kala banda komoko atola mpenza tabo abetaka sumu moninga na ye te nga na biso soko médiqué par rapport à quoi na remetna bien na mateya to azalaka azotambola azwi biloko atela bengi baninga on va habiter ce soir, je m'ai échangé. Vraiment, merci. Ça est fini pour aujourd'hui, mes très chers internautes. Merci donc à toutes ces personnes qui nous ont suivis. Restez branchés sur CDF et bonne suite des programmes. Quant à moi, je retrouve prochainement. Bye bye.